Ikambuya mabele. Oh. Ikambuya mabele. Ikambuya mabele. Oh. Oh. Ikambuya mabele. Hey, Nsanguma. Ikambuya mabele, Nsanguma. Hey, Nsanguma. Ikambuya mabele, Nsanguma. Hey, Nsanguma. Ikambuya mabele, Nsanguma. Sanguema, Sanguema, Bote na bino ba tata ba mama bandeko bolimbisa boza koyoka mongongo nanga ezapi na malamu te ban koso koso awa biso tokomi kokota na oyo babengaka ete changement ya climat koso koso elingi kobanda me tozo kolite contre yango kasi na ye na mokolo ya posa lelo lisusu ndenge tosololaka po ete tosolo la muke. Po li kambo mbo kanabiso ezali li kambo ya ko sakanate, ezali li kambo ya ko lali sabiso pongite, ezali li kambo ya ko vandate po ete mwa koko soto, mwa maladi ezali kokote la biso. Lelo mokolo ya poso, to bandi iboso na priyere na biso to lobaka ete to bundaka na kombo ya Yesu Masiya. Nzambe pe mwana ya Nzambe. Mobiki sina biso pe oyo azali na pouvoir ya likolo pe awayanse. Na kombo na yende to ya kakosala emisyon yo, po yende mutazali ko bomba biso, yende mutazali ko batela biso, yende mutazali ko pesa biso nguya pe mayele, po ete pesa jes mpoto kwa ko bunde la mboka na biso. Oyo, nenge la lwa bakazika kolo franko ayembi, mabele bako ko batike la biso. Mabele Nzambe apesa biso. Mabele ya Congo oyo toponaka yango te kasi nde Nzambe abotisaka biso bana ya Congo zai. Lelo oyo ndenge tomeseni tokobana na principe na biso ete tozali kosala emission oyo na lolenge ya kondima ete mwana nyoso ya Congo zai. Tata, mama pe elenge Congolais, Congolaise de souche. Oyo alingi famille na ye. Oyo alingi bandeko na ye. Oyo alingi baninga na ye. Oyo alingi ndinga na ye. To province na ye. To mokonzi na ye. To lingomba na ye. Koleka mama Congo Zaïre. Ozali ko merite mama Congo Zaïre te. Na yango, principe wana ezali ko kamba biso. Poto loba ete tozali kobundela na bosolo moto moko te oyo akoki koleka liboso ya mama Congo Zaïre bosolo nde ekokamba biso ezali kokamba biso alors lelo oyo toye kobundela tozali kolobela etumba ya mabele ezali kamba mabele mabele ya Congo Zaïre. Alors, ndenge bomoni wana lelo, to tie lisusu elili ya Hitler Paul Kagame. Asimbi mondoki. Hitler Paul Kagame. Asimbi mondoki. Pe to tie tite, to lubi ete bana Congo. To zali na guerre contre ba Rwande. Bana Congo bandeko. To zali na guerre contre ba Rwande. Évidemment, esika mboke komi lelo to komi na esika ya danger
danger koleka danger pamba te to moni ete to komi komona ete oyo Hitler Paul Kagame oyo mobomi ya bana ya Congo Zaïre ko banda na 1996 to 96 tango bakota kana Congo Zaïre te mobumu lelo 2019 mobomi monene ya bana ya Congo Zaïre Hitler Paul Kagame lelo akomi ko kita na mboka ya Congo Zaïre na Kinshasa batelie drap tapis rouge a marché na kati ya njili ah bande konanga iba na mama Congo Zaïre tolo banini tata ba mama bande na mboka na biso koboma esili na note na mboka na biso kokufa na maboka ba Rwanda esuki na note na mboka Congo Zaïre ko banana est et na west ko banana sud et na nord ba Rwanda basisi na koboma biso te bana mama Congo Zaïre Hitler Paul Kagame a kiti na Kinshasa batelie dar le tapis rouge na ye na tumwa na ye Rwanda oyo babengi na kombo ya Vital Kamerhe ba marché na tapis rouge na njili ah batata ba mama bandeko ya solo penza biso bana ya Congo Zaïre to vandi to tikiye a marché to tikiye akende na stade ba bengi stade martyr na ponkabi oyo ba pandaka o babenga kabango ba martyr bana ya mama Congo Zaïre ya solo penza biso bana ya Congo Zaïre tondimi yango to vandinye to tiki ba marché to tiki Hitler Paul Kagame ya na Congo na Kinshasa elingi koloba nini atata ba mama bande elingi koloba ete asi a conquérir Paul Kagame, Hitler, Paul Kagame, pe ba Rwanda, ba conquérir biso. Ba komi si biso ba umbu. Pe ba ye na kati ya Congo, kati ya Kinshasa, capitale ya Congo Zaïre, ona kolakisa ete biso ba Rwanda. To si to komi si bino ba umbu na biso. Ngai Rwanda Paul Kagame, mo konzi. Ya occupation ya Congo, pe Rwanda oyo Vital Kamerhe. Akote la biso na Congo Zaïre, pe a salela Paul Kagame na ndenge nyoso na Paul Kagame na ntumwa na ye Hippolyte Kanambe to marche na tapis rouge na kati ya Kinshasa bino ba Congolais pe ba Congolaises bo sali biso eloko te to conquérir elingi koloba ete to longi bino pe to yali bino pe to komisi bino ba umbu na biso pe ba serviteur na biso yango nde elingi koloba batata ba mama bandeko kasi biso ba mususu oyo to ndimite to lobi toza na guerre contre ba Rwanda pe batata ba mama pe ebele na Congo Zaïre ba lobi ete bango pe bayebi bandimi bazali na guerre contre ba Rwanda ezala oyo ba votaki pona Martin Fayulu. Ezala ba oyo baliaki mbongo po ba voter pona oyo azaki kandida ya Hippolyte Kanambe na batu na ye na mangomba na ye. Ezala ba oyo bazalaki balandi ya IDPS kasi bakanga bango miso bakanisaka ete IDPS nde ebunelaka état de droit ebundelaka pona mboka sika oyo boyekola mukana pongi boyekomona ete moto oyo ba Rwanda bakamati pe banome ye babengi na kombo ya Félix Tshilombo sika oyo boyeko se rendre compte boyeko fungola miso bomoni ete Félix Tshilombo azali wana pona kolobela Congo te
Nzokande asala ki libala ye na Hippolyte Kanambe. Bamusu bazolo babaso basala ki libala ya ki homosexuel. Et que Hippolyte Kanambe alali Félix Tshilombo po basala libala pe yangwana Tshilombo ayambaki Hippolyte Kanambe pe yangwana Tshilombo alobaki na paye hommage na rendre hommage na Hippolyte Kanambe yangwana Félix Tshilombo bengaki Hippolyte Kanambe partenaire na ye yangwana Hippolyte Félix Tshilombo abombite akena na mibi alobi ngana salaki deal na Hippolyte Kanambe pe ba Rwanda pe kaka sika oya uti kokene na Tanzanie kuna pe abeti mbela alobi ete ye aza ko rendre hommage na Hippolyte Kanambe mingi bazali kolobe ete po Hippolyte Kanambe aza lokola mobali na ye basali libala ya butu ya sexe pe ya kindoki bande konangai yango wana bino bandeko babandai kolanda ide pespe bo bofungoli miso siko bomoni ete ba Rwande ba soldat Rwande batindi bango na ndaku ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba ba kekuna ba buki ba tumbi ba viole mwasi pe ba sumbi na nzungu oyo Mart mwasi ya Etienne Tshisekedi ya bandaki kolambe. Félix Tshilombo alobie lokote. Boyoki alobie lokote. Alobie lokote. Bofungoli miso siko bomoni ete Félix Tshilombo. Babo mana kasai te. Bamba mana beni. Tona butembo. Babo mate. Félix Tshilombo alobake lokote. Babo mana ba Congo. Tona Congo Central. Félix Tshilombo alobake lokote. Bazako boma na Kinshasa partout na Congo na Yimbi. Félix Tshilombo alobake lokote. Ya wana siko bino bato bo bandaki kolanda IDPS bo kanisa ki ete babana obunde l'état de droit siko bom état de droit sika o bomonike ezalaki lokuta batata bama bandeko bofungoli miso sika oyo boyebi ete tozana guerre contre ba Rwanda. Kozana guerre contre ba Rwanda. Ya wana batata bama bandeko e komi sika oyo likambo ya ko marche lisusu kakate. Ezali lisusu likambo ya koloba kakate. Ya kolobela te IDPS. Ya kolobela te FCC cash. Ya kolobela te PPRD. Ya kolobela te Lamuka. Ya kolobela te SID Soki MLC. Ezali likambo bandeko na ngai bana ya mama Congo zali ya koloba ete biso bana ya Congo tozali na etumba contre ba Rwanda tozali na guerre contre ba Rwanda nde konangai congolais congolaise ozala mo Congo ozala mongala ozala muluba ozala muswahili tozali bana ya mama Congo zali tatabu moko mama bo moko ekolo bo moko mboka na biso Congo Zaire tozane tumba na guerre contre banani ba Rwanda mokonzi moko te ya lobi aza politisa koko ya na Congo atelemi alobi ngai na yawa bola na ngai boko iko landa yete mokonzi na biso mboka na biso mama Congo Zaire tozali na guerre contre ba Rwanda. Mokonzi oyo alobi na bino ke toza na guerre contre ba Rwanda te bokoki kolanda ye te. Bino moko bozali komona ba trahison. Bino moko bozali komona mbeba. Bino moko bozali komona ndenge Paul Kagame, Hitler Paul Kagame ayeko kosepela na mboka ya Congo Zaire. Na tapis rouge ye na Rwanda oyo babengi na Vital Kamerhe, komo Vital Kamerhe. Félix Tshilombo azali mwasi ya Hippolyte Kanambe. Batye wana ona ete ba Rwanda babomba masima na ye ye alobaka eloko te ye alobaka eloko te ndenge na uti koyebisa bino awo
alela nanu ba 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 ndeko na ye ya Kongo Zairo ba bomi ba million ba bomi e banda boni ye akene na Rwanda e banda boni ye a signé ke Hitler Paul Kagame ya na Kongo e banda boni to yebi ete ye azali ko signé te bazali nde ko sale la kombo na ye soko ba tindia na Rwanda akei so yi balobi ete ba Rwanda balobi biso to avion na biso banaya na Kongo balobi Félix Tshilombo ne mtape si permission azali président na Kongo me ye Tshilombo yebi ngana bino peto yebi ete zali Félix Tshilombo te parce que azali président te azali nde étiquette azali nde mwasi ya Hippolyte Kanambe mutasimbi imperium ezali Hippolyte Kanambe mutasimbi azali ko commander na Congo ezali Paul Kagame azali Rwanda yangwana batata ba mama mandeko elingi kolobani elingi koloba ete ngai na bino batata ba mama bandeko boza na Congo zayi tozali na guerre contre ba Rwanda kasi nalingi na kebisa bino bandeko na ngai ba Congolais ba Congolaise oba na bozana diaspora isikani sono bozana kati ya Congo Zaïre lelo oyo esengeli tokolisa mayele oyo ezali keto yeba ete ba Rwanda baza virus ba Rwanda baza virus ba bunda ka poison na bango basale la kezali o ba benga ka ubwenge ubwenge wana lelo oyo maître expert na yango ezali Hitler Paul Kagame basalela ubwenge contre ba Mindele basalela ubwenge contre ba Uganda lelo oyo nazako yebisa bino mikolonioso ete mboka ya Uganda ezali na maboko ya ba Rwanda tuchi ko banda na 1986 moto oyo bino boyebi na kombo ya Yoweri Museveni azalaka Uganda te azalaka bankole te azali Rwanda tuchi abotama na Butare na sud ya Rwanda akotaka na Uganda na 1957 tango bakimaka Rwanda baboyaka ete ba utu oyo ba batoba tombokaka basengaka ete majorité il faut et comme bangonde ba kama mboka et puis balingi soko za baumbu ya minorité tutite bangonde bakimaka bakotaka na Uganda kombo ya muto bino boyebi na kombo ya Yoweri Museveni kombo na ye ke Rwanda zali Yoweri Tubuhaburua ndenge muto yo bino bobo kumisaka na Congo na ba Congolais tozana sonite to koma ko benga ye Joseph Kabila Kabange komo na ya ki Rwanda to yebi komo na ezali Hippolyte Kanambe ndenge moko na Uganda donc ba Rwanda batuchi wana Paul Kagame Hippolyte Kanambe kutu ye kutazaki mwana mukena le Rwanda me Hitler Paul Kagame na Yoweri Tubuhaburua ba botola Uganda na maboko ya ba Uganda ko basaleli poison oyo ba bengi ubwenge na te ya kabino tango nyoso lelo na kozongela yango te peut-être na mokolo mbaleko ya na kopesa bino tango nyoso definition ndingisa ya oyo ubwenge poison ane ni kolobanini basaleli pe ubwenge tango bazongi bauti Uganda bazongi na Rwanda po ba botola Rwanda na maboko ya majorité utu na 94 ba botoli yango na maboko ba utu ba bomi ba utu ba bomi ba bomi ba bomi ba bomi po ba diminuer nombre ya ba utu bazalaki koboma bango bakoboma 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 ba memi bango batumbi bango bazali na ba centre ya ba crématoire oyo pai batumbaka ndenge Hitler abanai kotumba ba Yudasi na Allemagne pe na bisika mususu batumi basumbi tango mususu bakotonde sa ba bautu na ba camion bazako benga ngo ba lori ba camion ekwa mine ya ba transport wana
batondisi bango ay ba memi bango na ba centre bisiko ba banda ko tumba ba ba kitisi bango ale ba beti bango masasi ba beti bango masasi ba beti bango masasi ba tumbi bango ba tumbi ba kamati ba poussière wana ba keko bwa ba diminuer nombre ya ba hutu na mboka ya Rwanda ba botoli ba tuchi ba komi siko ko kamba Rwanda Paul Hitler Paul Kagame za tuchi pe na Rwanda e komi na maboka ba tuchi ba komi mikonzi ndenge bazalaka avant indépendance ya Rwanda na 1961 ba saleli lisusu poison ya ubwenge ba envahi elephant oyo ba bengi Congo Zaïre ba botoli Congo Zaïre na maboko ya biso ba Congolais ko banda 96 to 96 te 2019 awa nde Hitler Paul Kagame akeyi kosala marche ya victoire na kati ya Kinshasa na tapis rouge basaleli nani basaleli mwana na biso moko Felix Tshilombo oyo apesi masoko na ye epaya mwana oyo toyebi na kombo ya bino bobenga kaye Joseph Kabila kasi komo na ye zali Hippolyte Kanambe Rwande ne basaleli ye ye mwana ya Congo kombo na ye bazo salela parce que basombi ye parce que balali ye parce que akomi mwasi ya butu ya Hippolyte Kanambe parce que bapesi ye mbongo bakoko na biso bazalaka soke obali mwasi opesi mbongo ba franco bayembaka zwani na bala na mbongo hadongolo kongai akokende zando lokola ke mosala wowo ngai na bana na ndako nzala likambo ya zwani mama Botika kakolo bananga ho oh, oh. Likambo ya zwani mama Bozongisanga mbongo na lingite wogo bakoko bazalaka soko abali mwasi na mbongo Rikolo baipe mwasi akomi sikoyo sumize na mobali Tshilombo Hippolyte Kanambe abali na mbongo Hippolyte Kanambe alalie na masoko. Hippolyte Kanambe akomi siye mwasi na ye. Alors, Félix Tshilombo akomi soumi na Hippolyte Kanambe. Yangwana batata bama mandeko, Félix Tshilombo aza kosala nyoso oyo mobali na ye Hippolyte Kanambe atindi ya sala. Bon, lokola za mwasi, akokozala na mwa ba caprice. Mwa ba caprice. Ah, yo mobali o Hippolyte Kanambe, opesi nga ndako ya muke na sete ya loya. Metika nga pe, napo na bato ba kozala na biro nanga. Ok, pona bato ba kozala na biro na yo. Ale, akamati soki bato 150. Ate na biro na ye. Ah, ba caprice ya mwasi. Yo pe mobali o Hippolyte Kanambe mobali nga. Nga pe na lingi na tambolaka parce que na luka légitimité. Awa na Kinshasa awa, yonde mutu moza mokonzi. Olingi o kende wapi? Na ina kende Rwanda. Ok, kende kotala wani azali mokonzi na ngai mobali na yo Hippolyte Kanambe. Kende kotala yekuna. Ale ake kamata mbo. Olingi kombie? Ok, 5 million tala na zoko tambola na batu bwe. Olingi o kende wapi? Na ina kende Amerika. Ale kamata mbo. Kombie 5 million, 10 million. Aye na Amerika. Ba Amerika bakutani na yete bandeko nanga. President Trump akutani na yete, Vice President Pence akutani na yete. Aye lokola azali moto baza kote lokola ekeko, ale yo pompe ministre affaires étrangères kendo kutana naye. Kendo lakse cimetière pa ya kunda tata na yo. Parce que un président auta na mboka ya président par exemple tolo bakuto ata Macron to président ya mboka nini aya wa na Amerika awa
akutana na Donald Trump te akutana de Pence te et puis ministre affaires étrangères pompe am kamata président Macron akendo laxaye pa yakunda katata na ye mais bake ba memi Chilombo boka bande konangai o ba preuve za ko laxabino Félix Chilombo za mwasi ya Hippolyte Kanambe azali soumi na Hippolyte Kanambe azongi kunabia Lina bimanga ingana lini kotambola. Webi kaka basi balina ba voyage. Eh? Ayemba Franco ayemba gali so inani mwasi oyo. Oyo komo na ye nani. Oyo batindaka na poto kuna yako saka mubali. Papa tindaka mbongo ya bana eh? Mamu. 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 Félix Chilombo akomi mamu. Mamu alingi bati na kaya na ba voyage. Mamu alingi okende wapi. Alingi na kende gabo siko. Ali, Hippolyte Kanambe apesi 5 million. Kende na kasi. Mamu azongi. Nini mamu? Ah! Na lembingana lingi kovandaka na Kongo te. Yo, Hippolyte Kanambe Kongo yo, ezana maboko na yo. Nga wana koko lobe loko te. Fami nanga bandeko nanga na kasa yo boma, na koko lobe loko te. Bandeko nanga ozo boma, bakongo lo ozo boma na este kuna, nga na koko lobe loko te. Nangyawana alingi na tambolaka. Olingi okende wabi sikoyo. Nangyi na kende sikoyo na Tanzania. Epa yoto nga building wana, nda kwa munene wana, nga pena kende kuna. Ake mamu, olingi kombie, 10 milyon kamata kende. Mamu ake na Tanzania. Mamu Félix Chilombo ake na Tanzania. Akumi na Tanzania kuna. Alubie, nga ifona akumi sa mubali na nga iti. So ibo muni nga naza utamulaka bo, izapa na mubali na nga. Gérant hommage. Aha. Joseph Kabila mubali nangai, Hippolyte Kanambe, bana Kongo. Si bosa bo comprendre. Et loko, bolingi basa eloba bana yo, bolingi basa lela bino dessin, Félix Chilombo azali mamu ya Hippolyte Kanambe. Akumi si mubali nene na Tanzania. Eh, nini lisus? Bolingi ba, mamu ye, mubali nangai nini, bolingi tosa nini na Tanzania. Yo sine kuna ba kontra boye boye parce que biso ba Rwanda ba batozo ko kamba Kongo biso ba mibali na yo esengeli to to sala ba biloko abo asinye nini lisus mamu azongi ah na kenda na ngamu na Kongo braza to kende ko sinye to sala po wana po ekonomi ya Kongo ekufa mamu kende ba pese mbonga ke Félix Chilombo ye wana azali mamu bane kunanga alors Et les kolobakengana bino toza la guerre contre ba Rwanda bana ya mama kongozaye. Poison oyo ba Rwanda bazako sale ba benyango bwenge elingi kolobanini. Elingi kolobakelelo oyo ndenge basalaka na Uganda bazolingana sala na basala na Congo. Pwete biso bana ya kongozaye tokansa ete toza na conflit entre biso na biso. Na yoki audio moko balobi John Numbi soki bobenga ke general soki ki general ango akitangela kana mboka nini. Akomi azako sala sikwa nya sala discours ke sikwa ba katange ba bomalisusu ba kasaye to ba c'est à dire conflit kota azongi sango pona ete biso bana ya Kongo za ito kabwana John Numbi yo John Numbi yo John Numbi yo John Numbi yo John Numbi chebeya oya bundela kayo obomiye pona Rwanda oyo Hippolyte Kanambe atinda kayo Obomi Chebeya, Floribert Chebeya, na bazana. John Numbi, yo kanisi yo kufa kate. John Numbi, yo kanisi yo kukufa te. John Numbi, yo kanisi ke Hippolyte Kanambe, to Paul Kagame. Bako zala na Kongo te kuna, bango ba kukufa te, yo kukufa te. Sadi mutako sambi sa yo azate John Numbi. Unyo zongi sa siko conflit entre bakasaye na bakatange John Numbi. Pona ubwenge, pe mbongo ba Rwanda bazako pesa kayo, John Numbi. Professeur Samba Kaputo azali wapi lelo oyo John Numbi. John Numbi, Katumba Mwanke azali wapi lelo oyo John Numbi. Batumi bale wana obasale laka ba Rwanda na ndenge ya bosolo. John Numbi, yo kansi ba Rwanda, tango toko benga na bango, parseke toko benga na bango. Yo kansi ba Rwanda bakotia yo na sima ya karoseri ya kamion na bango bambe mayoke novana bango na Rwanda.
batongilonda kuna balo bake John Numbi yosale la kabiso yaka tokopeso yisika uvanda John Numbi weyebiteke batuchi ba Rwande mutunyo sasale libango suka suka ifo babo maye John Numbi yo lingo kabola lisuso kota conflict entre bakasayi na bakatange John Numbi bande konanga bana ya kasayi bana ya katanga Kongo seza ya biso banso. Kasai na katanga, baza bana ya Kongo, ya mama Kongo. John Numbi asala kaba Rwande. Bolanda diskuri ya John Numbi te, batataba mama bandeko. Ba Rwande, babomi biso na kasai. Ba Rwande, babomi biso na katanga. Ba Rwande oyo John Numbi asale laka. Balini ba katangete, balini ba kasayente. Donge lini ko luba batatu ba mama ndeko. Toko kite ko yoka ba diskuri ya John Numbi. To ya oyo msusu wana kiumu soki waku Mwanza. Auta soki na soki na Angola, auta soki na soki na mboka ni soki na Togo soki wapi. Ayo na mboka na biso, ayeko li bandinga na biso. Akomi Kongole ndenge Yoseri Tubuhaburua. Akoma Yoweri Museveni na Uganda puna. Bolanda bangote. Bana ya mama kungoza ibilenge. Atataba mama. Botala, botala katanga nengeza kukufa. Botala kasai nengeza kukufa. Si batu wana nyoso baza wana. Wo baza kupesa bino badiskuru bino pibo zoko kumisa bango. Batu wana nde sengeli tobo mabango. Atataba mama neko. Kiungu wakumu wanza nde sengeli bino bobo maye. John Numbi nde sengeli bobo maye. Moto nyoso oya sali na ba Rwande. Aza kotombo la kabino. Botala na bandako botozo la lanzala. Botala mboke kufa. Botala ekonomi ezate. Botala ba klasa ba boma. Botala bopito ba ezate. Batwana ba kokosa bino. Mwanetu. Baza ba mwanetu te. Baza libe nemi ya Kongo. E sengeli bobo ma bango. Pambate. Bango nde ba Rwande ba sale la kade pui 96. Ba Rwande bakota na mboka na biso bakasaye bakatange mukongo mungala muluba muswahili tozali bana ya mama Kongo zayi le grand kale ayembaka independence chacha tozui yango tubakidi tozali bana ya mama moko Ubwenge ya ba Rwande yo izali ke bakabola kabiso bako salela bato babenga ba politiciens obaza wana baliambonga ba Rwande balia ba Rwande baza ko itize bango tililo oyo po ba continuer ko bomana Kongo Zaire bato wana batelemela ka ba Rwande te toza na guerre contre ba Rwande batata ba mama mende muto oyo aza ko salela na ba Rwande atelemela biso kaza politiciens esengeli to bomaye esengeli pato landa ye Esengeli to boma ye, esengeli teto landa ye. Ngai na ye bisaka bino boye. Soki lelo Felix Chilombo, azala kamwana ngana boti. Ngai moko na koboma ye. Naza kome rappele témoignage yande konabiso akoma pasteur sika oyo, frère Lokadi. Oyo koko na ye apesa kaye kindoki. Basali plan Na koko na ye frère Lokadi baboma mama ya frère Lokadi c'est-à-dire mwana oya mwasi ya koko wana abota Naza témoignage wana landa kango mama wana aza kobela na fami ba keko tala tata moka utaka na braza soki na komina Kinshasa ba kei kuna tata wana frère Lokadi aza mwana muke na ibite soka aza soki never soki diza tata wana lobi mwana okota na nanda kuna ngati ali bofani seli banda mama ya frère Lokadi bakoti na kati kuna papa wana alobi na mama wana na ba fami na yabi bozo mona bino boyebi mutu aza ko boma na fami na bino ezali mwana oyo boye na ya muke wana na ye na koko na ye basala kindoki po basisa bino na fami Tata wana akamati cyanide poison babengi cyanide soko teli mutu ale akufi apesi mama wana alobinga la zopesa bino solution moko boka mata cyanide oyo boti ana biloko mwana oya kolia soki ale yango akufi fami ebiki mama wana akamati cyanide wana
akena ngona ndako. Patata mama bandeko, olinko lobani. Félix Tshilombo azalo kola frère lokali tango asalaka kindoki na koko na ye. Félix Tshilombo, soka zaka mwana ngana boti. Ngamo kona kotele sianit akufa. Tonga mwana kona koboma ye na maboko na ngai. Parce que kindoki oyo Félix Tshilombo asali na ba Rwanda. Libala oyo yake kokote pa ya Hippolyte Kanambe. Pape sa ayoba million. Soka abimika ka mokebo. Ayoki na lisusu mwasi mwa. Akomi sika oyo mama oyo oyo Franco ayembaka mamu. Akomi na mwa bisale la lokola mwasi. Kasi tika na sala kasi ata mwa nzela awape po batu baye bake ngape naza kusala ba Kongole. Bo sala kasi mwa nzela. Sala mwa nzela. Leloko ni yuso lingi. Kasi bimisa la nga mwa batu awape. Po baye bake ngape naza kusala. Ok bimisa mwa batu na prison. Na bimisi na yuki osogi Frank Diongo sikuwa komi kolanda Felix Tshilombo. Mamu. Esengeli. Biso moko ba Kongole ndeto boma pandeko na biso oyo basale la kabaruande. Mutu moka kamata cyanide atiela Félix Tshilombo alia akufa pamba te mabiloko Félix Tshilombo zo sala tala Hitler Paul Kagame yeko bine la biso madinga na Kinshasa ba tata ba mama bandeko uya bomi biso ba 13 millions ya ba Kongole ba kufi tozana guerre ba tata ba mama bandeko tozana bitumba contre ba Rwanda nde loko asuka na okebisa bino na komeka ko sala mokuse na kokomisa inerte mbala oyo na mwa kosoko so ngwezo salanga ezali yango batata ba ndeko ba resistant ba combattant batata ba mambo sala ka bemission boza koyoka na ba media ba social ba réseaux sociaux ba congolais belé boyoka bato oyo bazali soki o critiquer Tshilombo balobi boza haineux bozali tribaliste boza contre baluba boza boyena boye batata ba mambo ndeko. La plupart ya bato baza ko sala biloko wana baza ko lobela biloko wana ezali ba Congolais te ezali ba Rwandais. Ba Rwandais bazali ko sala leloko ba bengi ubwenge. Ubwenge iloba ni ko loba nini esengeli ba kotisa conflit entre ba Congolais poto kabwana po ba Rwandais ba continuer ko régner. Na lopoto ba lobi divisé pour régner. Batu wana ataza na kombo ya ba Congo. Lokolo babengi soko Jean-Pierre Mbikulu na mona ke toujours na réseau o ya micro ya Pasteur Bobo. Ata balati ba kombo ya Bangala. Ata balati ba kombo ya ba Luba. Ata balati ba kombo ya ba Swahili. Ata balobaka ba ninga wana. Parce que la plupart ya ba Rwandais baza ko sale ya ba Rwandais bazo sale na ubwenge wana ba koli na Congo. Babeta Kalingala. Loko la professeur Jean Bele oyo to exposa awa na États-Unis. Azaka Rwanda tuchi. Me akoma kana Lingala sale mission na Lingala bino bolokanisa kaza mongala. Ubia za Congolais to aza mukongo. A Rwanda tuchi. Abunga sikoyo akima alimwa na yebisa bino yango. Donc mutunyo so tu oyo aza kolobela ke so critiquer trahison pe buzoba ya Tshilombo. Ba bengi bino ene, ba bengi bino tribaliste, ba lobi biso ba luba boye boye, ba ezali ubwenge, baza ba Rwande. Pamba tele lo oyo, ata ba Rwande, ba luba oyo ba banayi kolanda ide peso, baza na Kinshasa, ba comprendre ke Félix Tshilombo akomi mwasi ya ba Rwande. Mwasi ya Kanambe. Ba comprendre, kutu bango bazo marche ba lobi yo, ide peso ifo, abo malibala na akashi. Félix Tshilombo za ko ignorer bango. Félix Tshilombo lobi na bango abinga za mwa salibala. Na koti libale pa ya Hippolyte Kanambe. Bino kuna bolobio yi depense bozolo banangai na boma libala ngana mubali nangai. Na so kipe bino te. Ese boyoki Félix Tshilombo alobeli likambwana. Ese bomoni Félix Tshilombo yena limete haya kotale sika basumbeli nzungu mamane ya banako lambela. Non, sikoyo bandeko oyo atao baluba ou bien ba militaire ya IDPS na Kinshasa pa comprendre sika oyo. Ke mwana oyo akoti libala. Tshilombo akoti libala.
azo kipe bataille de peste yango wana oyo muto alobi ke oh voilà eh so wo critiquer chilombo ezabo zaba ene boko mesana boy bazali ba Rwande baza kosalela ubwenge baza kosalela ubwenge baza kosalela ubwenge pona bakabola biso ba kongole kasi unité ya biso ya ba kongole batata ba mamba ndeko e bandi na tanga ba Rwande te unité ya biso ya Congo e kei avant même indépendance tango ba koko na biso ba batata na biso ba bundeli indépendance tozala ki bomoko atata mubuta sali coup de temps na ye aye alandeli bobele bomoko wana ndenge na yebisa kabino ba kongole ba kongolese to balana mboka na biso ya Congo batata ba mama bandeko ezali mboka oyo ezali ke tribalisme entre ba kongolese ala kate soko boyebite voilà un pays béni soko katika na ngambu ya Brazza bandeko na biso na Brazza Congo Brazza zamuke me koto baza bangala koto baza ba Congo division ezali atako muke muke babala na me division ezali kene na mboka lokola Nigeria biso toleki bango na munene me bango baleki biso na bato na mboka Nigeria soko za Yoruba za Yoruba soko za Ibo atana libanda awa restaurant ba Yoruba ezali restaurant ba Ibo ezali musique ba Yoruba ezali musique ba Ibo ezali biso na Congo ba Rwanda ba yeko kuta biso tokoma bomoko baka nsateke bakota baya na ubwenge na bango bakabula biso yana batata mama ndeko na linina ke bisabino mutaza koloba oh biso toza ba luba bino ba boza ba yene ah fayulu ah bato bandu no boye boye fayulu bato bandimaka ye ba eza Congo mobimba ezali kaka bato bandu te ezali kaka bato ya ba Congo te ezali Congo mobimba mais ba Rwanda ba ngi ba kota ba kabola biso ba kolonga jamais on ba tata ba mama de kotoza na guerre guerre wana na mboka toza koloba boye na za ko répéter bana ya Congo Zaire bino oyo bosi botomboki bolobi jamais comme Fayulu aboyi kokota koliana kanambe biso peto kotele mapoto yebi ete il faut to bundetum ngai na za ko yebisa bino boye biso bande kona bino na Amerika tozo yebisa bino boye biso bande kona bino ba resistant na libanda tozo yebisa bino boye Boza ebele na Kinshasa wana. Boyebi ba politisyon boza bazolia na ba Rwande. Bosali groupe ya 100 personnes, to ya 10 personnes, to ata yomoko papa, mama, elenge. Bosale liye plan na butu. Politisyon wana oke ale bomiye. Naibisa bino boy. Soki lelo mende babomi akufi. Baluki mtu abomi eba yebite. Lobi lobi kuna wole nganko ya kufi. Babomi eba yebi mtu abomi ete. Lobi lobi kuna politisyeni nilisusu. Ngana yebi wa politisyeni wana mingite. Buna nga ulanda biloko wanate. O kuna mususu o. Depite abanda yobeta tolo yaza soki muta kashi to ya PPRD akufi muta abomie ba yebiete lobi lobi kuna bomoni kamere nenga landa kabasi ya batu ale babomie muta abomie ya bamoni yete atareba na yebisi bino bokumona makamu eko banda ko changer na Congo c'est ça la guerre etumbande yango wana bokoki jamais ko bundaka etumbaka kabango ba bomaka bino bino ka bokosala marche bozongi na ndapo Bobo makamutu mungo tata na butu. Sina Kinshasa wana, partu wana boza wana, boza na batu mususu, baza na biloka bakoko. Ake asali likambo abimi ake imu takumone ete. Si esengeli bobo makamoko moko ya batu wana batrava ya kanaba Rwande. Na soki na yoki, soki na, soki province nini basali ya sikakuna, soki ya, soki wo katanga, soki ba katanga, soki ya, ya este katanga na ebite, epaba keko tia, Zoe Kanambe gouverneur bino bato a province soki mo a province wana basali na province wana mibali bazate
na province wana mibali bazate o bayibi ke mwana wana za Rwanda leke ya Hippolyte Kanambe bokoki ko bomba yete sans ke baye banani eloko nini ebomiye toza na guerre batata ba mama bande ko contre ba Rwanda tolo bayango ndenge nini ngana za ko belela na za ko yebisa bino bano bino bande ko bazana est na bamboka nyo se pa ba Rwanda baza ko boma a part ba mai mayo ya biso ya solo ba bunda kawana village nyoso toza ko loba na bino tozwa inspiration na tango ya bakoko na biso babandaki ko resister bato babandako ya okanga bakoko po batia baona ba chaîne ba kende ko pesa bango basale la roi Leopold II to ba kende ko teka bango chaque mboka esengeli bo organiser bilenge bo organiser oba bengi patrouille na butu bwebi banzela bato wana bayaka basoda wana bayaka to bato baya okata bato na mama chete bayaka esengeli pato la la kangulu ngulu mboka nyoso esengeli chaque butu patrouille ya bilenge bazala so bozala manduki te boluka bo boboto la manduki e pa ya basoda ba Rwanda so boboto li bobombi yango na masasi so kite bosala ba flèche hein ba flèche ba flèche ba ben arc en flèche wana ba flèche wana botie bibende oyo zaka na suka wana boluka bandeko na biso ba pigme bazaka na bazamba ba yebi kisi moko soko tie na mwa ebende wana soki ya bambia ngona boye pa soki touche kaka nyama na nzoto pa muke muke nyama kufi bosala yango bo forme ba patrouille na bamboka na biso tokufi mingi 13 millions ba Rwanda bazo ya kobomba biso kaka biso tosala ke lokote na tongo to marché na tongo to komi kotala bibembe te esuka bos organiser bosala ba patrouille bosala ba arc à flèche bolo bande ko ba pigme ba yibaki bino bande ko bozana est boyibi pe ba biloko wana bosali yango na butu botie garde na nzela oyo kuna na nzela oyo kuna oyo bi bayembe ba Rwanda bayelaka bato ba bomaka bato soki ba bandiko bosali garde garde moko ko banana 7h abutu ti na minuit bo changer garde ba msuba iko lala ba msuba kei garde ba mibali is ba mibali esengeli bo lala kana moyi na butu te na butu mibali esengeli boza la pre na ba arc na ba flèche na bino ke soki mutazo ya kuna bango bazo ya kuna bosali alarme alarme wane koko za la kri ya nyama eko iko za la kri ya ndeke soki boyoki yango boyebi aba za koya ale bino mibali basi ba bakimi na bazamba bino mibali ale bobini bokoti koti na ba bisobe wana na nzela bazo yela bango tango bazo ya bakoyoka bino te deke bakoti na mboka bobandi ko beta bango ba flesh wana soki ba beti pa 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 mibali misatu bakwei bokomona bakopanzana bozumi ndoki bobomi bango bobomi bango ko zela te lobi na tongo bokene na na bazi ya ya soki far de se bino benga far de se parce que far de se ezali na maboko ba Rwanda bome mabango na ba munisco te munisco maboko ba Rwanda bobomi bango boke ko bwaka to bokundi bango neza la ndenge wana to toza na guerre batata ba mama ndeko to la mukanano to sala auto defense yango batata mama ndeko na kusukisa wana pona lelo pona ko repete ke toza na guerre contre ba Rwanda biso batata ba mama ndeko za na diaspora toza ko yebisa bino na mukuse kaka ke toza ko belela mikolonio se guerre ya identité guerre ya identité toza ko salela mukanda oyo toza ko benga ngo libanga ya David pona operation bolumbu boyebi yango eza na Amazon na le na lolaka ya français pa na lolaka ya anglais pona nini pamba te esengeli ti biso ba congolais toza na diaspora toz luka gouvernement moko na mboka na mimba mboka tozali ba lobela likambo oyo te ba Rwanda nde baza ko kipe mboka na biso ba lobela likambo oyo te ke Hippolyte muto ba bengi Joseph Kabila za Rwanda ba lobela yango soki ba lobeli yango mokili mobe ba lobela yango bongo totala soki Hippolyte Kanambe akobomba mesikani mukana wan yango wan oyo toza ko lakisa bino tango nyoso mukanda ya rouge rouge pona makila ba congolais
Mokanda o titre nango Joseph Kabila entre guillemets. Usurpateur d'identité, Moyibi ayiba komo. Imposteur à sa congolais, tamé du sa congolais, et cheval de Troie rwandais au Congo. Kasiawa, biloko ze belé na katiao. Il inclut ba document ba rwandais tout chimi balé ba koma, et ça explique bino poison oyo virus Rwanda sale la kababengi na komo ya ubwini. Kosa koloba papa, mama, zwa yango na Amazon. Amazon, ezali na mokili mobimba. Ozala na Congo, ozala na Afrique du Sud, ozala na Maroc, ozala na Poto, ozala na Amérique, ozala na Canada, ozala na Australie, ozala na Chine, ozala na Russie. Amazon ezoteka. Okoti na Amazon na internet na yo, okozwa yango. Pesa yango na bato ya mboka oyo ozali. Senga na bango balobela yango. Nde tumba tokosala awa. Na libanda yangwana, guerre ya identité. Poto longu la barwande bilamba ya ba Kongole, ba lata. Pe ba komi ko bomba masiko yo na sima, ya mwasi oyo babali na kombo ya Félix Tshilombo. To longu la bango identité ya mboka na biso ba lati. Na kosuki sa wana pona mokolo ya lelo batate ba mamba ndeko, bolimi sa pona mungongo, kaseza likambo ya mboka, likambo ya mabele ba koko batike la biso. Na kombo ya tata pe ya mwana pe ya molimo santo. Pe na kombo ya Yesu Masia, roi di Congo RDC. Oya tinde la kabiso ntu mwana ye, Simo Kimbangu. Oya ya kapona kobele la, kobeta mbela ete liberte za koya. Pe mboka ya Congo, ezali mboka ya bilaka. Oye nzambe apesa kabiso, koko na biso batike la biso. Na kombo na bangu, pe na lulenge ya pouvoir oyo Yesu aya, azali na yango. Netolongi. Kasi toza na ke, esengeli te bunda. Bana Israel, ba lala kate, bazela kate, nzama kotina, ba mbuke ndoko bunda. Ale, bake ba bundi, nzama pesi bango victoire. So yokani oboma, Tshilombo, nzama kopeso victoire. So kaneli oboma, Vital Kamerhe, nzama kopeso victoire. So kaneli oboma, Mende, nzama kopeso victoire. So kaneli oboma, Olengankoy, nzama kopeso victoire. Soko kaneli oboma ba politiciens nyoso wana ba osale ba Rwanda. Ata obabengi soki ba juge soki ya ba cour soki ya inconstitutionnel soki ya inconstitutionnel. Boyebe sika vanda. Bobomi ye nzamba ko pesa bino victoire. Boyebe mboka ezala maboka ba Rwanda. Na kombo ya Yesu Masia tolobi ingeta batata ba Rwanda ko bopanza video oyo na ba réseaux sociaux na ba Facebook na bino na bande batunyoso ba yoka maluba oto lobi ya motu ya pe ya makasi na video oyo to po panza yango mutunyoso yoka yango po ete toza kokende na victoire sengi to récupérer mboka na biso na maboko ya ba Rwanda na maboko ya ba Rwanda na kombo ya Yesu Masia nde tolongi ingeta amen.